Esclavage ezongi bongo na province ya Oriental to mpe na Equateur, mingimingi na Yakoma. Bato bazo kosalisa bato misala na 500 francs ya pamba. Soki osali mosala te, babeti yo, bakoki kutu koboma yo. Epesi mpasi. Eske bakonzi bayebi makambo oyo? Soki nazwaki nyongo ya moto, nyongo wana, soki lelo nakei te, abeti nga, aye kokangisa nga, abeti ngai, akei na ngai na leta, alobi lelo ndenge okendaki mosala na ngai te, ai lelo kaka nakobeta o kaka mpo nasengiso wana. Boyi okendaki te mpo ani kasi? Bongo soki lelo naokaki nzoto malamu te, alobi lobi nakenda. Ye alobi so lelo ifalo otelema okenda, soki te bazwa nde lokola to tokóma banyama. Nzala ekoti makasi na province ya Kasai Oriental. Bapapa baleli, moyen ezali te. Mukasai mudi dikenga didi kadiyi mua kuamba nadi to makula bidi bibanda mushinga tanzanta na mu Mbuji-Mayi. Jusqu'alors katuena banji kuma ku mudimona ne tudi bana ba muena Kasai. Souffrance udi anu mushindu umue ne wa kala utuvua nenda kumpala awu. Toyokaka balobaka le salaire de péché, c'est la mort. Kasi ndeko oyo aboyi, abi salaire de péché ezali mort te. Boyoka ndenge aexpliquer, abi wana ezali manipulation ya mundele epai ya motu mwindu. Landa ye. Soki salaire du péché, c'est la mort, vie eza salaire ya nini? Bajésuite na basioniste bakomela bino biloko wana mpo malgré mabe babanda osala bino, ata bomoni bango bazotransformer, bazocréer baappareil ya sika, ezobima, baavion ezopumbwa, technologie ezokende, bango bazolia bien, bino bozopotana na baguerre. Bogarde la foi, bokokende na monde wana. C'est ça la manipulation. Bandeko na Kinshasa, na Congo démocratique, bosala attention na jus oyo bozopesa bana bakende kelasi. Tala jus oyo, soki omeli yango to otie yango na kopo, zwa elamba tia, okomona koma eske couleur nyonso ya jus ekokangama elamba epe etikali mai ya pamba. Est-ce Office congolaise de contrôle eyebi makambo oyo? Mama, tala jus Fiesta. Mama, mama Adonai na nga amelaka nini, mama? Ouh! Mama e, tala jus Fiesta. Botamba mwana mobali oyo balakelaki ye na cimetière epai ya Niclete, avandi nete aye kosala droit de réponse. Boyoka makambo ya somo oyo alobi, tokodévelopper yango kaka awa. Azalaki bord ya judo kala, t'as vu ou pas? Azalaki bord ya judo, ça fait longtemps. Nalingaka ye ya fara fara, nalingaka ye. Abanda koboya nga nabima na ye, azoyebisa nga ke azalaka na sida. Adifuelele yoka sauce sala sauce. Radio Collective ya Fiston. Tous s'abonner massivement. C'est validé.